Bandeko Babolingo, vraiment, kokamwa. Tango to ebi sa kabino ete, ba combattant oyo bazali ba comédien. Moto andime la kabiso te, me tala ba elema to zali ko zwa kaka. Biso to vandika ke sika to vandaka me. Makambo ezali ko ya se ko ya. Ndeko combattant lo ba kete ba kende ko libere ekolo. Me ba kende ko libere mwa sinaye. Ezali ko kamwa bandeko. Oyo makambo nini ezali ko komela ba combattant bandeko. Ba uti ko nyata. Moi si ya moninga combattant. Bandeko, ton mona na biso ba niata ba mama, mais modèle ou moninga combattant niateli mama wana. Non. Oyo zalaki penza kanela ki yango ko kanela. Oye te omona ete moi si azako koka kotambo la te ba yeli chaise roulante. C'est que zalaki penza makambu. Ezalaki makambu. Bandeko, bolobi ete bozali ko kende ko libere Congo. Congo yango ngo libéré na nuté bo comme na nuko salam na mabebi na nabino. Mais o eza koloka. Eza koloka. Vraiment o ebike pesi mawa balobi ete combattant wana Miami se kité ndima kité. Mondinga na yo baloba ki ete compagnon de la révolution o balinga ki bakende ko ete ba libéré kolo. Ba libéré na no ekolo te. Ba fiete liye mama to ba niate liye mama. Ko baba ya ndenge wana bandeko. Yo moko to ebi ete biso ba mama. Bo ebi bino moko ndenge ba mama ba lingaka ba makambu wana. Me soko moni mama komi na pwenke. Makambu yango malge ba lingaka yango. Me azoko kukako tele mate. Donc seke zalaki model nini. Yango na to sengi na yon deko mobali ko yoka sonite. Na ebi ete ko sala pasi me. Bimisa likambo na ba juno. Ata obombi elongi na yon likambo te. Me bimisa yango bima na ba juno. Batuba yeba. Bomoni bandeko. Kaka babiloko yango yondenge to yipsaka bino tango ya makambo ya Arma Tungulu. Arma Tungulu yeyo ya kufi. Bato mosusu bazako ya tozako yede mama, tozako yede mama. Bazako kende ko lale la mama wana tiba 22h. Nzoka leza lagi ba plapo ba lukandenge nini ya ko baba. Bomoni. Kongole asala kama kambu pwepa mbate ba o nyusu bazali kolomo biso ba kombata bazali ba kombata ya ba esko ya ba miyibi na minito ndenge tozali koloba boto ebite po ete balobi kaka mwasi yango tisiko yo azali kaka ya kovwanda na chaise roulante ba deplacement na enyoso tuifo ba tindi kaka ye po ete enyateli wane zalaki somo vraiment ndeko mobali. Ou la kisi penza ki kombatan na yo esika ya ndeko mwasi ya moninga na yo kombatan. Ti kabo mwona kayango. Po ete tangu ba ipsa gabino ke batu wana baza ba komedien bondi magate. C'est bien. Bo mwoni. Siko na minito yo ndeko mobali. Aza na emosyon azo ndi mate. Tala kaka mwana mobali miso ete la. Pema ya miso bandi ko kita balobi ya vandi na liboso ya porte. Pendant 30 minutes, azo kuka kolobate, mwana mobali mote mekale, ba uti ko babela e mwasi. Koka mwa bandeko. Ndeko mobali ndenge to ebisi yo ko banga te, publie likambo wana na ba journaux mokili bayango. Mokili bayango ata bakotanga kombo na yo, me ata obombi elongi likambo te, me publie likambo wana. Vraiment, ezali pasi pe mawa. Soi-disant ba combattant. Bon moni bino moko. Tango biso radio zoomel mil to lobaka. Bon lobaka nini yon bato na ba comédien. Siko yon na biso na bango banani baza ba vrai comédien. Ndeko na o bo zali ko loba ete compagnon d'élite. O to zali ko kende poto libere Congo. Po libere nan nou Congo te po niati mama ya. Niati mwa si na ye. E niate li yon ape nan denge ya ma be. Mwa seza ko kuka kote le mate ma kolonye so te fie touti. Loketu nyo se komi kilo. Ifo ba vandi saka ka mama. Omoni. Bo saka na ka. Bo mwona ki kombata yango. Bongi ki kombata yango. E bande la gana no ipana bino. Ki kombata o lieba la ki sabino plas minduke zali. Minduke zako mwona na te. Yangona mwoni siko minduke yango. Bako mi ko tire yango ipa ya ba mama.
ba mama na bino basi na bino banda ku bango bino moko ba komi ko tirer basi na bino pa ete bazela ki minduki ba tuna ba konzi yango ya rébellion wapi minduki minduki ezo mona na te alors tellement ba koma ki na envie ya ko sala guerre ale ba komi ko kende ka ko tirer basi ya baninga na bino bino na bino moko komi ko sala na baje bo moni ezali passer pe mawa bande ko ba bolingo to ko passer les sous message pona ko ebisa bana ya Congo na Kinshasa. Bana ya Congo kaka ndenge to ebisa kabino bozala toujours soudé boyo kama luba ya moninga te ndenge kaka to ebisa kibino ite radio buka lokuta ezali ko sala tout po ite ba pesa bino ba message ya lokuta alors que bino na Congo ndenge boyebi te mboka ezali na kimia mboka ezali ko kende malamu botala ndenge bakonzi ya mboka bazali ko boma nzoto pona bino bandeko boyebi lisusu na 32 ans ndenge banzela ezalaka lelo tala ndenge bazali ko bongisa banzela tala ndenge bazali ko tonga ba hôpitaux oyo même mobutu atikalaka ko tikela biso te. Malembe malembe bandeko motoko sabino tata ndenge bazolo botala ndenge makambo ebebi kuna na Congo malembe bandeko il faut boye bayango bandeko na biso na Congo il faut boye bayango ete mboka wana batu ba tika ki yango na kati na catastrophe ezali bato yo lelo bazali koganga libanda ya mboka ba bomi mboka mboka ebebi ba bebi si yango yango no moni mentalité na bango wana ya mabe bozo kanisa ete batu wana nde bakende ko bongisa Congo ndeko yo zozala na souci ya bato baza na Congo zolo bona zo kobunda pona mboka pona na souci ya bato ba na Congo olobi oza na souci ya bato baza na Congo me ndenge nini mwasi ya moninga na okuto ozali komona oza na souci te obeti ye nango obabi mwasi ya bato omoni mokili ezali mpe tala bauti kokanga yo ezali mpasi pe mawa ndeko tosengi na yo publie yango na bajournaux likambo efo mokili eba ata ndenge bato mosusu bazoloba ete ah tobongisa ngo na ndenge ya famille koyoka te ndeko lokola osozwi décision tika makambo ya kikombata publie yango mpe loba mpe tika mosala wana ezali misala moko ya mababe mosala ya kikombata ezali mosala ya libabe tozali koyebisa mpe na bato mosusu oyo bamikomisi bakombata bozala mayele na basi na bino na ndako bozala mayele na basi na bino na ndako mpo ese eyindi bomoni radio zoomel 1000 ekotikala kaka radio zoomel 1000 ata bosali nyonso me boyebaka kaka te bato oyo nyonso bazali kozwa baproblème bakimaka kaka mbango epai na biso mpo baya koloba donc ndenge ezali wana boyebaka ete un soi-disant combattant awa na poto awuti kobaba mwasi ya moninga na ye combattant ezali pasi mpe mawa eloko nde bango balobaki ete éducation balingi bapesa na bana ya poto donc bokopesa éducation ya bana ya poto bokolakisa bango ndenge bokokende bana yango soki bakoli bakende kolinga basi ya baninga na bango wana nde bobengi éducation mpona kolakisa ete mentalité ya deuxième république ya kopola oya mitema mabe ezali kaka kati na bino ndeko mobali oyo ndenge tozali koyebisa bino azali na kati na susi mpe pasi mpe pinzoli na kati na motema mwasi na ye tala kaka mwasi baniata mwasi na niveau ete bakende kolukela mwasi chaise roulante wana ekomi ndenge nini koniata yango eza ya ndenge nini bomituna siko mwasi oyo deja asi abota mwana moko mwasi deja asi akoma na ye deja misisa ya nzoto esi ekemba me tala kaka un combattant avandisi ye na chaise roulante seke wana mpenza azalaki kombata ya makambo kokende kolibere mboka te me azalaki kombatant azalaki koluka nde mpo ete adétruit basi ya baninga wana naza sur kombatant wana il faut azala liaki biloko mosusu mpo ete loketu ya mama nyonso tu elemba akoka lisusu koniolosa makolo atelema te komi balukela ye chaise wana eza grave ambulance eye kokamwa kokamwa bandeko bato bakokanisa makambo oyo tozali koloba yango ezali seki me tosengi na ndeko wana tia makambo oyo na journaux mokili mobimbe yeba kobanga te loba yango biso tozwi courage deja tolobi malgré ointerdire biso totanga bakombo totanga kombo na yo te wi ezali opinion na yo me ndeko bimisa yango mokili eyeba koyoka soni te ata bakombata mosusu bazali kokalme yo loba yango wana eza kikombata te komi kikununa vraiment ezali pasi mpe mawa yango na tozali koyebisa na bana ya Congo Kinshasa bokeba ezali na radio moko ezali na poto wa kombo na yango radio buka lokuta radio wana ezali radio oyo basali yango mpona kopesa bato bainformation ya lokuta
bazali kaka ko senga batumba bambongo ko lobaka n'importe quoi radio en hôpital mensonge sur mensonge bazala kana vérité te pe mawa mama rosaline azon que c'est lui au maloba.